Oui, bandeko balandi ya tokomo wapi ndenge to mesera ko kutena biso na bino esengoze anga ko mona bino nyoso deva ba etando ndenge to so la kama solo ya mboka Congo makambo e ko le mboka na biso Congo état de droit oyo ba to abele la ka liberté d'expression au côté muso keyo moto nyoso ifa se retrouver na ba droit na ye ndenge mboka etambolaka na Congo na biso makambo eze bele e ko le mboka Congo mais ndenge to lo ba ka raboyi nandenge to le kanabe miso nandenge to sosola kabiso na bino ba problème e kozanga te nandenge ba bazolo kabiso na banzila mo lili ne ba parquer makambe bele bele po to lo baransu te ba kangabiso minoko eza prophétie mais nazo sabino ke mikolo o ezali koya soki bokoyoka nde ko na bino lek na bino Didier Kiku na nzela ya justice o na parquer o na tribunal ba fundie il faut ba onke banguna bato balingi vérité té bato ba ko bundisa république ba ndoki na bato meté ba mama bé baté mis na bango et pas lek na bino nde ko na bino journaliste na bino Didier Kiku na ndenge na zaboyé moi quelqu'un bato ba groupe ya bato ko fanda ba ko tra ndenge ni ba ko faire terre ngai na moi mukio na lobaka yo sala bango passé na moi mukio oyo na denosaka bande ko musimité na bango zo simba ta bité Nzani njoko ko luka poto kwese lek na biso wana pase makamba ko loba e ko touche biso mingi me yango te ko tika biso to loba pona makamba ka Congo po so to lobi so ko lobi o ko kufa so po lobi te o ko kufa kaka alors il faudra loba parce que liweza pona moto nyoso atoza riche atoza pauvre suka na yo 2.50 m bande ko tozo comprendre ose la riche ose la pauvre suka na yo 2.50 m atoza na ba million Cercueil Barosombe Layo. Et l'amba Barosombe Layo. Il y a un peu de temps. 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 Il y a reconstruction. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu compagnie Oyo a dit construction. Nazole Baboyi. Patron ya adi construction biso batato ko mwapi tozina bezo to benga yo to ko benga yo allo allo tozina ba coordonner na yo te mais tozina bezo na yo awa na plateau na biso o meka ko expliquer biso dossier ya route elenge sa il fallait sala mapanda combien de mois pour la nipe misere zo sala masusu malamu te dossier ya route de la paix comme na ki c'est sorti na monga fula eza freiner pour na nini ni nezo sala mawa ni nezo pesa retard pour ni penzi lango sala malamu te nzela oyo sala ka kuna sokozo kende seko maf et sali kombe de wapo beba bande ko ya di construction to komo wapi esna bo senga na bino mais avant to banda ko décortiquer to bengi bino le meilleur na biso zawana a di construction bo ya to sola bo mo ka ko expliquer biso bana mboka qu'est-ce qui se passe au juste la ta compagnie na bino ana boza pona musala nini ba makada Banzela, ba terrasse toni niogiste. Il faut tomber kanako sola parce que ba misala ngoza un peu compliqué. So na tangi ndile lengesa na tangi route de la paix na tangi de la sekomaf na za na munene marché bozoli nga bozwa wana. Ezela makambi fito sola. Avato kota kati nango. Na bengi bino. Allo, allo, allo. Na boile be koma omu kwata, omu kamate. Na bengi deja bino. Bande ko tibo landanga image oyo il faut tikala. Ona lobakite. Na ye awa parce que makambo le kanambo na biso Congo eza malamu mingi te la komina sela. Komina sele toujours ndenge babanda ko yemba kala RTNC na groupe na biso ya théâtre. Sangwema likambo mabele. Nini ezo leka na komina sele. Bola na boke binyosu. Eza na papa moko na yambaki ye na yambaka ye. Na biro na biso. Mais lelo ale bifoda leka parce que makambweze e komela ngai na vie na ngai ba benganga moyibi ba reliquizanga na miso bana na ngana mwasi na ngana batwa quartier na lingina loba na loba nini oyo e komela ngai etika ta testament ya lingia comprendre que na mboka oyo ezina changement ya présence de la république ezina changement makamunyos na état de droit ya mboka oyo ezali ndenge slogan ya bandeko bazuna pouvoir lelo ya union sacré balobaka bola na boke binyo suni ndo ko sala awa na komina sele mbote papa mbote mana na ngai
Oyeba kombo na yo et puis tu zawa pipi. Ngai komo na ngai Ahmed Kayoka Mwalaba. Nazali awe pa na ngai na komi na sele. Na boulevard Lumumba numéro 15 na quartier Biwa. OK. Obengi sibisu awa na komi na sele pona nini? Na bengi sibino awa po na lingi na denoncer makambo zolo kana mboka na biso oya bato oyo bazobundisa état de droit bazolinga teke na mboka na biso état de droit efanda matoyo ya mbongo oyo ba autorité ya kala bandaki na mboka oyo na groupe ya ba magistrat na groupe ya ba juge eza na groupe wana mazali pona kubundisa état de droit alors yango nde na lingi na denonce de façon ke bakundi bayeba makambo nini ezoleka na mboka na biso oyo. OK papa, télévision za lingonga nini oyo ekomelaki yo oyo esaliki ozala mécontent en tant que congolais obengisa tokomi wapi na kati lo pango na yo? Donc mécontentement na ngai ezalami nayaki abayaki koanleve ngai na mutu moko aza lokater na ngai. Mutuana na recevaki en tant que locataire aye po azwa espace ya vide ati ya conteneur na ye aye ambezinga mbongo na ye $650 azalinga mukanda tosali mukanda oyo nga na ye ako rentre nga na ye tikoko kutanga eza mala mingi makomi aye kunuka eta espace vide toyokanangi na ye mpona espace vide aye kutia conteneur na ye. Anamoni Messi Ahmed Kayoka nde ngai na Frank Tamanda Bolenge oyo tozalaki na ngai na ye lero ayeli ngai mbongo na ye $650 tozali mutu akomi wana za ye ngai kosolicite espace vide po atia conteneur na ye mongai mpe na akorde me nayebi te place na ngai naza na projet na ngai ya kozala awa me olefa na mama nde napesi yo momantanema o tia eza nani conteneur na yo ti lero oyo ndambi akozala ke makoki ezala mpona reokipe place na ngai aye wana aye na conteneur na ye ati monga naza malade ndenge bozomona awa kiti oyo nazali uniquement mpona malade naza nango moyen ke nakokuta mulawa 100 metre te apres namoni akomi kotonga moye azalaki te namoni bamanso bazotonga nde natuli bamanso nini elongo bato alobi tozotonga awa bo toankadre conteneur nga nalobi ne ngai na batono na bino toyokanaki mpona kotonga te alors ifo mosope misala wana ngai mpe nayebaki te nde bayi koinforme ngai ke bato bazotonga epui kotonga bazotonga badepase na mesure oya bamagazi oyo ya ngai ya liboso wana bo malgre nazaki malade jete oblige ke nakita nakende kointerdi bango batonga te na interdi bango basope misala matelefone matrona na bango lero matrona na bango aye Frank Tamanza Molenge azali conseiller ya ministre ya kala ya finance lero akomi ndeko na ngai akomi kotomboka na ngai na ndenge moko okokondima te Engine Gardon ngai naza tata mando parveni akofinga ngai ke ngai naza muyibi naza escro nalingi na escro ye mbongo na ye ye aye kopesa ngai mbongo na ti nale burukwa nakopekisa ye azala misala na place oyo ngai napesi ye ame ava ya kozala misala nyonso ezalaka boyokani entre yo locataire na ngai nani alobi ngai nakokolanda yo te nazokolanda makambo technicien na ngai azoloba azokonse ngai mpona azala mpona conteneur
ezali yote oye ko imisa nga yelo kuni na kutala na blanco nga na tina peseli na peseli yote jambongo ojo olie epu yomba na kwenteri nga yi nani ya imisa kyo frene misala nga yi ifale omenga nga yi moko nga yi nena koko yeba yelo kuni na kutala yo toki okundune na makamu na yona okukendo kukubela na prison na malari na yonza na yongwana okendo kukubela na prison a tombo kina nga makazi lokola yonzo mange ngai mo za mkundi nga na za mtu pamba nyeba kia patira lelo ngai na yo itili olu kaplazo mtu kende na kontene na yo mkoko ya nitu za wande na zolu ka mongo zungi na zungi mongo na zungi zungi mongo na yo ungeni mitala mo kontinue alobi mitala yko kontinue tange usioli mongo na ngai ngana kutala mitala na plazo na ngai na nengi mwate plazo yo na zina pwesili mongo. Allez, après tu ordres de ma olive de gamme. Après quelques minutes de monnaie à l'anding. Alors, oui, il y a une monnaie et l'autre côté à le côté en bon. Bon, si tu as 30 dollars, tu regardes la Yohana, la compagnie de 10 dollars et comment ça garante. Même si papa, attends, on va dire 10 millions. Dans bon, on a gagné la Yohana, la manière de faire la Yohana, exactement. On a la facilité à vous finir. Udo finga ngai scroll na scroll ke mo na ni o ina mo na ina pe jo plus mo scroll ke ri na ngai za ndege ni o do lo ma na ngana ke ndu kuvela na pinto tonki na tonki ti mo na zo tonki zo mo na wana na ke ndu kuvela na pinto za pro monte me ngai na yo to kuvela na wante ale ma to na ma tonki mi lo kwana o do ne mango ma tani mi lo na mango ndege ma ma linga ma za lo na ma tani to na ngana ndage maladi. Le locataire a ordonné par Tonga dans le parc Nayo. A ordonné la magasin les Tonga. Ngai na ngola na muto de ngana do la technicien ngai. Na do pe ngai ole ke conteneur va tala ngambo va tala ngambo. Ngana ngola na yete. Place ngo papa. Si ça c'est ngando la ngo place ngo au kata ki poteke la ye to po banda ko loué. Na to me ngana comprendre place wana. Ça il pon na ko loué espace vide. Bona koyaka kutia kontener na ye amanda utenga mavivre fulee ndengai ebisaki ngai me na nsima na yebaki intention na ye te. Ok papa to continue tango ye olobi bongo olobi ke atele ba million yo na ye ekosimba lisusu te apres apres ye donge apesikanga ordeke ale motonga amani kotonga bo nazaki ngapable ya kutala otrema ubien lokola nazaki na mbongo ya ye te na maboko ubien nini te. Nde azali mitala na ye ndenge amonaki wana apres kutonga kaka wana alimwe mitala yango nazomona azotala su te lobani wana nde mwa azokuta ndako te azomonana te nde na bengi ye malali mpe zotungisa ngai mbongo oyo na maboko eza te papa ya kaka banda ozali eloko na yo oyo okei okei libela tiko nde mwa yango oyo. A répondre à Ngaï, Nayoki a tout répondu à Ngaï. Après, moi, je n'ai pas téléphone. Moi, je n'ai répondu à Ngaï, ma petite fille, qui a téléphone, à l'objet qu'on vient à Kayete. Moi, si on a bien à Kayete, à Zui Plata, à Tina Tayo, au Yawa, ou bien à Tina Moutou, tout à Yawa, tout à Naye, Banda Tiki, et le bon Ayawa, Nami Logatongi, et Manikotan et Erosion Alpan. Erosion Alpan, on a fait. Mongo ya tan azofu na ngai te. Finalement, yite na ye za nini. Mwa zina ya lobewa ye, nanzo ye biza ye. Mbo. Nani mbo, nanzo zela, moti na ta mtu mongo ayao. Apre, mwa zina ya lobewa, alobi, teknisye na ye azo ya wana. Manda na fanda ti teknisye ya kate. Na fanda ito kina zo venga na telefon. Telefon ya zoso na zo repon, bazo ya mangai zute. Ndenge bamoni nga limono na ngai bato yamba te ngaka ndenge wana nde bato bapeti ngai te te lokola ndo yamba limono na yo te luka nimero moko oyo ayebi te mbenga ye na yango okomona koyamba nazali kaka ndenge wana kombenga kaka na mbenge mbala moko ayambi ayoka mongo na ngai abandi konganga kominga yo etro oyo olingi koyoka te olingi komomisa ngai nayebi ti yo bapekisi ngai koyamba telefone na docteur
Après ma message, Juan, est-ce que a réalisé que ma cambouane a kangisa kio? L'air kaka ma message, Juan, yé, moi, le gola a fait ça qui n'a eu mal à l'ibotouan, l'air n'a pas si bon à Koutonga, qui a eu que n'a na prison, n'a pas malade, n'a eu un an, n'a eu un an, n'a eu un on commande. Alors, on a la caca, on a détourné, on a combattu Mihibi. Carrière, on a eu un moko et que Souka, on a posé ma carrière, même le thermos. Il n'y a pas la caca qui est. Maman, même le thermos. Je suis malade, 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 je suis la police n'a qu'un message, Juana, n'a pas vu l'union dans le cas de la police. La police a le problème d'Athé, Toki qui est problème, les gens comme les autres, Mengamiso, Tokoya. Après, Naye Komona, c'était mercredi le 24 mars, à 6h du matin, Nana Lai Nandako, Nayo, Banavalo, Koko, et Batumoko Batolo, Kayo, Balobi, Batola Nayo, Nandaya Kulala. Na la mungi na zaki na kilot, na la mungi kaka, na bimiawa, tofesi magumba kiti mafandi, ngaipe na fandi, na mwini mungu antele mitelektima na porto. Alobi o, doko kangayo. Mandana mandata amene. Kami, mweko kangangayi, natali nini, alobi kukenduko yebe lakakuna. Kami na mandata amene, mo. Pourquoi vous avez une invitation? Je ne sais pas si vous avez une invitation. Je ne sais pas si vous avez une invitation. Je ne sais pas si vous avez une invitation. Je ne sais pas si vous avez une police. La police est là. Je ne sais pas si vous avez un papa moyen de faire des choses. Je ne sais pas si vous avez une quatrième rue. Je ne sais pas si vous avez une invitation. Mizo tutana emo andirite. Ngana lume, na yaki ndeja, kufunda puwisika na mwini mwazi na ya telemi wana ndeja. Lede matuana. Masa nani? Mwazia Frank Tamata, Molenge, oyo konseye administratifu ya ministro ya kala ya finance. Na mwini mwazi na yendeke mandako ya mwazia telemi wana. Na kumpura ndeja ke, mutu wa funika ye. Mbo, natara kiyo bilije, tolunge na bango, il faut que la police avant la guerre de la main. Tout comme la police, ma police a exigé un mandat d'amener. Je ne sais pas si je mandat. À ta vision, je ne sais pas mandat. Non, je ne sais pas si mandat. Je ne sais pas si mandat. Mandat, je ne sais pas mandat. Boy, mandat, je mandat, je ne sais pas si comment est-ce que tu viens à la police est libre. Moi, maintenant, tout ça, la photocopie à mandat. Donc, on a papa, à sa papa, à qualité de ton billet. On le met à sa scrum photo qui est dénaillé. Tout ça, la photocopie. Pour la preuve, puisque le problème, moi, et tu commets pas la victoire. Pour la preuve, tout ça, tu as la photocopie. Toi qui commanda, puisque tu es roi, commanda en place de sa grande. Mais ça, va, on va la laquelle. Tu commanda, tu es là, tu as le problème, moi. Ma paille qui vous plaît, drawa. Mais comme ma yéna, na quartier général, en quatrième. Batouana va vous faire confiance à vous à la photocopie. Ma mari, vous tombez dans ma police. Ma police, non, de tous les gifs, ma boy. Allez, ma camantingaï. Ma coutine à la montre à Frank Wana. Gana le vingan à coco de montre à Frank, de minable vie, motin la quatrième. Pourquoi vous tombez dans la montre à Frank?
Tant que magistrat, je suis une lettre à la liberté provisoire. Je suis un avocat pour discuter de caution pour la liberté provisoire, ça se paye, non? Je suis M. Franck Tamaza, a eu libanda rapide. Il paraît que c'est comme si il a signalé qu'il a eu un télémi. A bengi magistrat, magistrat bimi, babandi dit, babando solana magistrat plus de 30 minutes. Azo ganga wana libanda. Oh bolingo tika e, boe boe, bolingo ba pesa bino mbongo, bolingo tika e boe. A lobia, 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 lobia. A un moment, avocat na biso lobi ke non, bota la bien, Frank azo ebisa magistrat, bolingo tika, papa pona nini. Frank a boyi, batika papa. Donc Frank muto a boyi, batika papa lingi, papa vana rana kacho wana. Da ole mi beko, e le bari papa bima, nous sommes déjà malamouté, y en découle le pango, basso la demi-heure, le babongisa. Non, mais moutoune d'azo, azo, cocotte, c'est ça, nous sommes déjà comprenés. Oui, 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 y en mouton, on paie sa ordre. Abite, papa tika la canne. Il y a commis constitution, y en m'a commis le Kamboka Congo. Oui, oui, après un moment, allez, magistrat koti na kati, magistrat zui papier, wana bandai déjà au coma, la lettre de la liberté provisoire. Abandai déjà au coma, magistrat zui ango, akati ango. A pas soli. Alobi que non
na minute o papa fatika la kuna pona Frank azomona boye bo apesi ba raison moro boye o ezalaka te tozaki pe na choate nenga kati deja magistrat kati papier moye susu ya roso les ate tolembi nzoto donc tolembi nzoto Frank donc magistrat azo sala o la sala bango meba bandoko yo kanate ba komi kuna le ba kende ba separer bango na malamu magistrat comme les pour mutu moro boye donc mibeko na tango wale bandoko jour rolte de comme république démocratique ya mutu moko boy ya mutu moko Frank Tamaza nani Bolenge donc yende alubaki ki a souffrir papa donc ye idene zaki ame ma papa na makala pona nini ayibi abomi mutu asali nini pa ki ne posa makala non mais parce que ye alubi ke non vi ke ya za puissant a relaxer sa papa a ridiculiser papa na bibwa donc azo sale azo kokisaka ba message na et puis na ba menace de mort o ya banda azai ka banda ko menacer papa na téléphone est-ce que tu ko ba tisiko na na ya pete ko beta tout atre la conteneur na ye a conteneur misala na ye to ndengini nan donc to mona ka été ti lelo atikala ko ya te atikali atiki conteneur a fouta raté et lo morote a mona na ka pete ça fait 4 mois azo fouta te pe a mona te OK Ndeko Frank wana aza membre famille na bino aza associé à papa na bino to aika comme locataire aza simple locataire na baer nae bayokanaki sur base ya contrat de bail alors yesikoyo to ebité tellement yaza puissant aza conseiller ministre de finance ouais autoleka donc yende alobi aza puissant et puis c'est un peu ça. OK, merci bande de bon témoignage yande ko na biso wana za mwana papa nde a uti ko témoigner makambo le kaki kuna bo to zongi sko papa Ahmed boyoka makambo le kana mboka na biso Congo justice tombola kamboka to yebite maso to zoyoka awa so justice ya Congo ko tombola penda mboka ya solo oui papa ko alors l'air di kawa ngana zongi na kancho kuna le lendemain na butu miske na melaki kisi na tongo wana Asek pole lo komonte ma police wana me exige avant que gize le ga kuna ifo ba pesa 5000 francs mwana auti ndaku ayo pesa nga kiti ifo alo ka 5000 francs pesa ba police apeti ba police ne ba yena ba police ba pesa nga kiti na meli ner na meli kizi na lumina tikana na kiti wana na nani mwana manda komela ba police wana ba lumi jamais Mito to du ordawa yoko kupanda na kizite kizite panda kana ndako maya kana tongo maiku pesa yo na poko maiku pesa yo ke upanda na kizite date mazungi na kizi wana bo na tongo mame na ngai na tongo de la même chose na zali na kajo wana 3 jours deuxième jour ne to zali confrontation na Frank ne to zali confrontation na Frank ne nani magistrat na nani komo na ye nani mbaya mutombo mambenga kaye mtb kuna nani nde magistrat azamana kutamisa bisukuna moyen dikawa anza na liberta kutongi tangazi kona kenda tana na ku zate me atrouve ke problème wana nza problème civil problème wana andre tanza na la police awa andre tanza na habita na commune Puisque la gente que te ya con tu le preavis na commune, bon, hay con tu ambongo na ye. Magistrat, anzongi tinga ili su la casu afe confrontima, na zonga kuna, bon anze la, mutu ka makala ya, na gente makala. Ana de tem jour. Troisième jour, nde ma na ba ena kisi ba policie, ba bui ke, bon na le lo, to si consigne ke, ata kisi, e con kota kuna te. A combien la quitte Ben de fait, maman n'a pas de ma commune. Et tant qu'on a Zalaki, n'a pas la quitte de la Koufa. N'a pas que mon ana procureur. Procureur va y habiter, ne procureur parvenir à Gouzoua. Garde naïe. Vous pensez à ma maman que Bouken de Namango, ma pawana, le cola d'Obela, a mis la quitte. Neva mama ba ina garden le ro na butu ndela nino na butu neva ima pitinga kisi na meli
na tongo ya 3e jour eye lokola ba sibata mi tingai deja ba to dal confrontation etili ole na tonga ndaku lokola ba kijaki ngana bana wana kende makala ndina bana kina ke makala leri diko fami ba yogi ke diko na zuke ndina makala ba komi kolela ne ba ke kolela progrès mais ils ont monté un argent pour faire ça malade à ça que d'abord nous avons gagné malgré tout là encore un coup à ça les locaux mon côté et locaux côté ni n'abri ah ouais n'a qu'à jouer ouais et ça les gars qui se calopina franco ana y a quand on doit garantir na yo donc ben j'ai gagné dans la guerre monde et ça les gars qui se flanque que ma part gagne na yo ils ont dit mais y a quand on doit garantir na yo on dit qu'en place de l'engagé Je suis un avocat. Procureur a tali dossier. Ah mais un dossier yo ezali dossier ko kangela mutongo te. Ezali pour même na bangona nani maye na makende na habita. Et pourtant problème ezali na habita mais yaka ngizinga. Na tali 3 jours na kanjo. Na zone de la na kende makala. Mo nene procureur tangi dossier ti ezali ale. A obligé ye. Dans la lettre à la liberté pour voir mon ton ami. Troisième jour. Bon. L'air qui est à Kaykuna, ma famille, a obligé Bango. Avant mon ton ami, à Mimawa, mon mimisa, mon garantie à mon toit et à Frank Tamaza, $650, et à la haut. Mon mimisa, mon goyakoula qui s'agit, mon goufouda. Misalo ya sali na rupangu na mini. Misalo ya ngana bando kupekita wana. Yvoto futa. Ebu mwopesa $500 ya liberte provisoire. Mwudi sikitate. Ata yifuna na kulungula te. Fami, tange na zaki na ita wana. Mena zobela. Na ajo ngana sali. Solisyon yisala kite. Pazaki omilije kiyo. Bon ben tant mon tout par quel moyen n'a bi mana place wana puisque etana ngai ko kagina pa na place wana ne ba ke ko kongola ma mongo ba ke ko de ba mongo na bantu de ba ye ba tale pon ba ko kita monta wana ya $1,650 ba ye na ngu mutu mutu ba ko pensa ba jistra wana ne ay ko etablir mukanda liberté provisoire. Bon, on a bima. Nden a bimi. Naye nandaku. Bon, on a nandaku. Et puis, basala ta mugandate. Bon, on a tout foutu. Ma foutu. Mais on a zaki da zaki. Mais c'est ça, ça t'a déchargé. Attends, le commode. $1,600, ma pète na magistrat. Dans ton yawa, après deux ou trois jours, après trois jours, magistrat, on a bengingai. Papa yaka na keguna na kuti franga fani wana alimimo do franga fani wa do zana architect zana wa ifumo gende na ina na ndaku angende kutale kutija ma depend franga zali pona kutonga plaza na yowana undongi zelai alimi magistra ngai na ndongi zelai mongo yo ngai na mpekiti yake kutonga te atotonga. Magistrat n'a pas de franc. N'a pas de l'eau. Attends, mon gars, je suis en train de me dire. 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 A confirmé pour le Naïwan. Je suis en train de me dire. Oh, $1,000. On fout à Nani, architecte. Pour agir de besoin l'expertise naninon nalobi nazata na franc de magistrat franc ndeko mona nangai mutu
un plaignant à d'autres mouga na magistrat, magistrat de banga. Franga wa nigo yebisa magistrat, omoni, na manna go yebisa mundu wa bima na prison de, na kachon de, o bimiti ye. Nera zangi na kachon, ma bimiti mili $650. Mais tala si koyo, lo kona gomi na ndaku, $600 to boye kufuta. Omoni, nde magistrat na yeko mona, réaction avec le baron, Frank. Comment vous exagérez, hein? Antoine, on va nous donner un bon délai. Comment vous exagérez? On va nous donner un bon gars, la gâte à bureau, la gâte. N'a pas tout le monde, on va nous donner un bon délai. On va nous donner un bon exagéré. On doit décision, tiens, la gâte à bureau, la gâte. On vient gagner la moutre décision. On va nous donner un bon délai, on va nous donner un bon délai, on va Mokende, on se prépare à jeter dans la zone, à ta expertise à Bilouan. Quand il a dit à la Yemprague, il y a mon frang, ce qui a joué à Jalin, à jeter de naïf, ce qui a été naïvité de la zone. Alors, Mokende Nabango, Mokende aux expertise. Ne frang, n'a pas jeté de ma gueule, à même mieux à jeter de la partie naïf. Baya, le Golangan a d'un Lera kuzala kuluka mabisi ya kuyayi pamoye. Na yawa, mame na mame. Uwe, ande kubala, ande zabina mwa iswa mwa ya malamu penate. Kuzuma papazo mwa la mai me. Mage tefizo za lingonga. Me, turuzwadu mwa muke, miniti mwa muke. Upe zotata 5 miniti ya wabaka. Saye papa, zaye mpeku, putu kumatuku mene nasuka. Ndumi nasuka. Ndeto ya na yengu kutabango. Bazali ba makambo na mangona bazongi lene bazongi apre na njui mavuka mo bazala bazwa bazala kopi leve kopi oyo ezali demande ya autorisation ya leve kopi yango bandeposa ki depuis le 2 avril 2001, on a déposé une demande à lever copie et pas pour guérir. Yangoy. Yangoy. N'est-ce pas une demande de copie? Vous pouvez un an pour guérir. Ayez une autorisation dans le 30 avril 2021. 2021. Donc, presque à peu près un mois. Bon, à cause de la nonne. L'air va suivre lever copie autorisation. Bah, qu'il n'y ait pas un magistrat. Magistrat Boy. A Boy, que ça l'a levé copie. Mais il dit, mais finalement, yo, levé copie est allé droit dans la maison. On doit voir pour l'année. Magistrat Wana, a tenu la barre policière, ma kanga, ma boucan, ma diable, on a gâché. Ne pas boucan, yon, de votre gina, 4 millions, ma tomboki. Mais elle, magistrat, où est-ce que ça y est? On kanga, nani. Apuka, ma beni na zani. Mwa ye, tenga droit na ye. Nde omoni azongi zima. Nde ba, apuka ba yiku zala ziko mukanda oye batindili prokirele. Mwona kula kisake, magistra oyo, azote amita mwem oyo, azali kuproteje mutu na ye wana. Nde mukanda ya ngoyo. Ekote ye papuka, okoko tanga, kutitre kaka. Bazumo na wadena vete, bazumo na ngodisha pa, bazumo na ngodisha. Te kutanga katitre. Oui, na monia. Ah, vous avez demandé de réhabilitation du dossier sous RMP 51 02 barre PG RPG 023 B M B M, c'est ça. Magistrat, Azali pour mutu unaye wana. Alors longola dossier na maboko na ye. Pesa na ma Samsus. Ne pas que tout dans le VCP. Ya zombo. Moi, tout à l'heure, je suis là. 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 Depuis les 4... Donc, le 2, dans le mois d'avril 2021. Neto, Mandawana, bon, on a levé la copie. Bon, on a dit que Franck a un homme puissant.
homme fort. Ok, Nathan Josabo, ya, papa. Ozo senga ni na mboka Congo na ba continue sur Rwanda biso. Bande ko nyosu ya Congo ba landi soir na yo. Makambe ko melo na lupangu na yo moko ozu locataire. Locataire on a pesa ki yo comme garantie $650. Na parke yo bimisi 1600 déjà. Donc au père de déjà $1000. À part ba transport na ba ku ozu ba avocat nyosu za mbongo. Oh to ke ne place be za ka mbongo. Na oke na commune mbongo. Oko senga na ba Rwanda biso sukulu. Banana gouverneur à ville de Kinshasa, ma cambo est allé service urbanisme habité à commune. Gouverneur à ville de Kinshasa. Beaucoup merci Nabino. Et puis on m'a dit un message judiciaire. Balan a dossier haut. Message fort. Nabatin de Koutouba Landa Bissosiko. Message Nangaï demande Nangaï Zaliboye. Franck Damaza Molenge, Azali homme fort, Yamboka Oyo. Azali cadre supérieur, cadre de Mongo Mounen à PPRD. Ce n'est pas n'importe qui. Pepper de Agoutier la finance. Adam ou tout le monde. Nana Gotan a effacé. Adam capable à Gotomba. Bavoka. Attends aussi Bavoka de Gagna Gotomba Bango. Adam capable à Gotomba. Justice. Nenga pour mettre un gaike. Akula Kisangaike. Bangonde va s'y mettre pour voir un boga. Nazina Mouni déjà. Nazana Makazi Yakulite Naïde. Nagosana Bakunda Moka. Oui, Bato Gangai. Ma assistante ngai ezala justice ya sikatu tokende na Frank na récupéré alongo na container na ye na bona place na ngai avuna ngai mongo ziko e komi katere mwa andumo na nte na ye bi adresse na ye de aya kuvuna ngai mongo na ngai ya loyer alongo na container na ye na lupango na ngai akene nango na zina ndo kitele mongo ya na garantie $650 na de bu jour wana ma zisaki zanga magistrat, nasengi oya ngai droit ya loyer, magistrat tenir compte te. Nasengi magistrat, mai ko longo na compte te, ado tenir compte te. Magistrat, ya ado jije, Frank nda ado dikte. Sala moi, magistrat sala. Ma, ma magistrat, oya 4e mairie, bande ko basaki ki vitali caméra ko tabolo ko bangwana no. Ye wa bangwana, meye ko mona ye, mba ya mtombo. MTB, mabenga MTB. Yende c'est-à-dire andaro kola mwana ya Frank. Franka ibizi dalamu ya sali. Dalamu ya sali. Ganga ya ganga. Mo. Na ya ya. Oui, tozo kende kuna batozo kende bande batozo kende to mona place ndeko fanga tsaki wana, mais awa apona lelo emisto emisto suki a papa tozo kende suko to mona descente na biso kuna. Mais oui. Et puis mandat d'amener wana. Et ça, qui a sonné. Mais ce que je demande à mon gars, je demande à mon gars. Oui. Hein? Ou bien, je vais faire mon mandat à Tanga. Oui, je suis en train de faire mon mandat. Je vais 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 faire mon mandat. Mais dans un bon moyen, on a dit que Franck était capable de faire un jugement. Il était capable de faire un jugement. Il a gouvernement. Il a récupéré le droit de faire un jugement. Mais Franck, a fait un état de droit installé. État de droit installé. Que a dit que tu as voté un état de droit pour combattre. Mais tu as voté un état de droit dans ton local. Il y a Pamba. Et pas la mangoma monique étant des droits d'aller comme vous. Mais pas la mise de ma peuple. Doya mia mouna, et sengo. Mettre son vaisseau dans tout ça. Chef de l'État, merci mingi n'a même mis le miso. Et t'es de droit. Miso mingo n'a pas boye. Bon, que assistance est là. Ok, on repère sa numéro. Nathan Souban de Komoussou. Bako benga biso à Zibiso Pete. Bazoa yomoko. Bameka Rosola. Bameka comprendre qu'est-ce qui se passe. Et pas n'a ni pine les gars qui juste. Numéro y'a un téléphone. Nazana 090-2829-49 090-2829-49 Neni meno nanga ya telephone Oinyonzo adana Amour ya mboka Amour ke état de droit Na mboka na bito E salamalamu Asiste ngayi Na parveni yako Nungu laba mboma ya mabe oyo Et dans la carte, il y a un bon ami, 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 il y a un
oye muzana mangonza kanga muzana la matu mabe amuzana na mawa na matu te nandali awa nandoko kwa kutamula te me matu feri tufriri ngayi na ente te mutu kutike andali autorite ya mboka oye nalabita architecte afan kaya ki awa siku wazoki conclusion ni parke zui leri conclusion nani barga ya awa nani wana zolo bake nafuta ye mba on frank mongo ya biloko na banda ku vekita ya zotonga wana nafuta ye mongo combien ma nyo ya wana wana 8000 dollars nevo nafuta ye na banda gama mirwana ongoma na mirwana zali ok tozo kende kuna bandeko tozo kende 1000 tomo na 1000 a 8000 dollars wana ya kumbuka oyo ngai na ekutanza ngana ile kumongo te blanzi na ngai wana ndana project ya kutonga blanzi na ngai ndangi na project mazalama me ma mitala oya ya zalite wana ma e mi zalupango na ngai te nazala project na ngana lupango wana ok merci papa bandeko balandia tokomo wapi tokombo na suka tokomo na suka emission oyo ndeko Frank Tamaza Bulingi so ngulu aliaka tolia ngula litoi mokote tolia ngula matoi mibale papa atangi alobi na ba majisa ndeko nyosu oyaza leze na emission oyu obengi na telephone droit de réponse eza autorisé et pesa kofele oyé kopesa makanisi nayo kobenga te pona ba intimidation na ebisi bino deja eza na bandeko basangani balingi te biso to lobaka makambo mingi na télévision mais yom do landi biso ndeko Frank soko lobi ke makambo yo papa lobi akose liyo ozaki associé na ye ozaki locataire te papa skoka kiyo la télévision papa lobi na télévision pas à léser yo po ye tribi to lika mutu angula lito imoko to ye opesi makanisi na yo tuko yamba yo to sola na yo est ce makon papa lobi 650 dollars boyo kanaki to nga mérité boyo kanaki zo espace papa kon ko misati ba 1100 dollars okomo senga ba 8000 dollars pona mire moke oté Eza wana to yangote oyo pesi makanisi na yo bongo nde televizion zalaka bongo ne professionalisme ya musala na biso esengi to boyi o ba mukamate ba mukwata ipai donc monde resto le kaki yango papa asengi as la réhabiliter na ba droit na ye alingi pe état de droit a mona yango ezra siloganté ayo kango pa batumusuye mamona ngona miso makambe komeli ao to suki a pona lelo